La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela que nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tout le 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeta. La famille, c'est là ba information, c'est là ba marambe belé qui na réseaux sociaux, ba vérité et ma famille à moi si ya Pierrot ba matina live pour na koloba ba vérité o ezota la libala ya Pierrot Ndombasi na moi si na mingi surtout affaire mabota. Réseaux sociaux oyo ekomaka kolandela mambwa batu boyoki likambu boye mutu na mutabandi koloba na ndenge na ye mutu na mutabandi o aloba boye o azongisa boye o aloba boye o azongisa boye. La famille affaire mabota ya Pierrot et bendi makelele kotiti na famille ba matiti na live. Il paraît-il Pierrot azaka na mwana moko déjà ya mukolo abota. Alors, nga na yebisa ki bino awa na TV. Na yaki koloba, surtout na yaki minko répondre de quoi loba ki ke Pierrot na mwasi na ye, bako bota te, parce que baza ASAS. Nga na lobe na bino, nde baza na ba AS, 75%. Bako bota ba SS, 25% ezali po babota AS. 25% ezali po babota AA. Ezaka ateke bakobota ba SS to pendenge ndenge ndeko na biso yaki koloba il faut bakabwana po bakobota ba SS eza bakobota SS bakobota AS bakoki pe kobota AA selon bakour na biso to joie selon connaissance selon ndenge to yebeli. Mais likambo batu ka nde réseaux sociaux ezwaka likambo batu sere ezwi likambo batu et là et pakoli yango mafuta et memi yango et sali yango na bandenge na bango nde bomoni affaire Pierrot Ndombasi et yinda ki na réseaux sociaux ba mambo ebele siko ana miyecho mwana ya Pierrot abimi bo changer maloba to bo tika la kana maloba na ke Pierrot akobota te. To botika la kana malobana ke Pierrot akobota te. Ngana lobaki soki nzamba lingi apesa Clarisse mwana au pesa ye mwana baobota ka au nom de Jésus na lobaki yango awa bakobota boti kotia couple batu misu nde botie misu ekobi na ba live Clarisse kutu akobota kate akosala ka boete il faut kaka bakabona esika Pierrot Ndombasi na Clarisse balinganaka ngai na yo tozala te o. Ngai na yo tozala te. La famille noti ke la bino bolanda ka ndenge zalaka bino mo boyebi ba famille yango ya biso ekoma soki problème moko eleki omona ka tata mwasi ya matina live. Soki problème moko eleki omona kaka nokwa matina live. Soki mwa problème moko omona kaka o mwana kazi ya matina live, tata leki ya matina live, mama kuluto ya matina live ekoma nango bongo. Et comment nango bongo ba live à TikTok ba famille biso ba koma ko mata pona ko pesaka ba famille musu ba mata pour expliquer li kamundenge zalaki pour que non makelele longwa na réseaux sociaux ba famille musu ba koma ko mata pona ko pesaka ba matière ya bandeko na bango. Heureusement grande sœur aye ye pa lobi na bandenge na ye apesi pe makana bandenge na ye Pierrot aza na mwana déjà koli mwana ngo paza mayele mwana ngo pe yebo en tout cas. Nakozwa bino tante bandeko nanga na otikela bino tolanda nanu histoire ango tolanda likambo ango so ezambala liboso okoti na Xile Botelwa TV o s'abonner o commenter o liker partager biso na Facebook partager na WhatsApp et puis partager na Messenger ka ande na lobaka na bato balandaka biso ka ande na lobaka na ba abonné na biso fidèle. En tout cas aimer vidéo et ozamala mingi ba j'aime na bino yango nde zalaka posa na biso do tango koti kowela kobimate tango zoyoka tango zolanda affaire Pierrot Ndombasi emele biso vidéo et ozala malamu mingi wana na tiki bino tolanda na kimia nyonso. Na pesa bino mbote te na ebandeli na profiter na pesi bino bonjour bonsoir wana boyebi déjà chez Xile Botelwa TV yango
ekipaka na ere okolanda biso do ere okolanda Ursule Botelo ya TV ndo koyeba okozwa bonjour to pe okozwa bonsoir. En tout cas meilleur vœu na bino nyonso, sans oublier maman na ngai, maman de mon cœur Madeleine Keita depuis Maroc, sans oublier princesse Alégli ya maman Yvonne, ba meilleur vœu na yo maman bino nyonso bolingaka biso, maman Germaine Mavungu meilleur vœu na yo siko zali maman nzamba pambola yo, Linda Bukulu ya balinda, de gros bisous, maman na ngai Marie-Jeanne Bolokwa, de gros bisous, boza tellement ebele ba o bolandaka biso ba oyo bolingaka biso, nzambe apambola bino. Alors tolanda nanu affaire Pierrot Ndombasi, mutu na mutu azoya na ba histoire na ye, mais grande sœur pe abimi pe na oya ye histoire, grande sœur pa bimi aye pe koloba pe oya ye, grande sœur pa monika koki jamais kotika kaka balobaka pona moi nani beau frère na ye ya kala. Alors ye pa bimi aye koloba makambo na ndenge na ye. Mama Pauline Yenge bisous esiko zali. Alors tolanda na kimia nyonso, tielanga abonnement, emelenga vidéo, partagelenga partout et ozala malamu mingi tolanda. Ya Pierrot te na ebité mais okanga na eka juste na confirmer po balobi ke mwana Pierrot akufa. Non mwana Pierrot akufa te, mwana azali. Mwana azali. Mwana azofanda na mama na ye, akenda pepa papa na ye, donc chaque week-end azali. Chaque week-end akenda papa na ye na ndako papa na ye. Mwana kufa te azali ya mobali, mwana mayele ata apriaka pe mwana ana, donc ils sont na bino que alingi makambo nzambe, mwana malamu wana ope ana otémoigner loko nga na yebi po nga mwana ana obenga nga mama kulutu. Ok. Tata on le monique ya confirmer ka onga la lobaki. Bon, c'est là. Moi, il n'y a pas de souci. Faut qu'on y ait que moi, je Mervyn à lobby, il faut qu'on appelle Mervyn. Lobby de nani, de comment déjà soit disant de quoi Clarisse, mais tant à m'attaquer à tant à nous poser la question claire. Elle est banane, la banalité en live, soit disant il y a Pierrot la chambre sur la Clarisse, dans le salon. C'était pas déjà pas normal. Et après, je lui ai posé la question claire pour qu'il réponde était à Kimi. Pourquoi? Parce que hasard, de quoi Clarisse c'était. C'est ça le problème. Moi, mon problème est ça. Biso, quand Mervyn, quand Mervyn doute en étant la télé publique. Mervyn, il paye. En attendant, il y a encore seulement Pierrot Makambu. Mais sauf que Mervyn, il paye. Batu ba yebi se qui est ba Makambu, ba yebi se ça proche ya ba Pierrot et moko Pierrot. C'est ça le problème, ma famille. C'est ça le problème. Donc, on ne peut pas dire que Mervyn a eu ça si longtemps. Mervyn elle n'est même pas résidée à la RDC, mais plutôt proche à Pierrot, la famille à Pierrot, Clarisse, Bangonde Moutou, Pessaka Mervyn une information. Alors, vous ne pouvez pas dire que Mervyn a cause, non, c'est pas possible, parce qu'il y a une information. Vous comprenez? C'est ça place pour mes amis. Ce qu'on bat le contraire, il y a des informations, ça veut dire. Contre-attaque, et ça, membre de la famille, to Clarisse Yemoko, to Pierrot Yemoko. Vous comprenez? Voilà, c'est ça. Maman, on est là, s'il te plaît, hein, maman. S'il te plaît, maman, on est là. Au moins, bino, boza, na kolo ba ke boza ba pandi sango. Au moins, des fois, tant mutazo ela bino, histoire à mutu. Faut bozo kana nous tempe, ya ko vérifier ka, ben information. Même comme ça, ko zala, azana M sous contre Pierrot, alobi ka ke noti kana me maman likamo ya lokuta kaka po na ke ni ko bebi sa réputation ya Pierrot. Au moins, Pierrot a boti na petite terre nga na chaîne na YouTube, mais Pierrot, so na benga yo jouer na chaîne nga, aya ko jouer. Dans un problème n'a été malgré ma relation ensemble de une petite sœur là, mais moi dans un akati Pierrot benga pena mama kulutu. C'est là ma chérie, mais c'est ma chérie. Nakati yote na soulever ka eloko moko. Faut qu'on ait que Mervyn a sa personnalité publique, n'a pas une personnalité publique. Ce qui Mervyn a BBC ni kambu moko a confirmé les biso base place zo wuta. Sikoyo, tango la famille va y ça la contre-attaque, to ba camarade, ça veut dire que au contraire à Mambalobi, c'est parlant de na koki ko soit courage. Il y a ça la nini, il y a quoi vérifier les sources. Vous comprenez? Mais si longtemps, au contraire à Mervyn, moi je ne peux pas aller faire des vérifications. C'est comme si je dans la confiance, il y a collègue nanga. Non, ça se passe pas comme ça.
eza lokola mbila soto bayele likambo amoni boyeboyeboye mais moto mosusu amemi piste moko boye babi te cette fois-ci tomoni fo tokende au-delà sikoyo ça veut dire fo tokende kosala baenquête c'est comme ça que ça se passe nana kodute na Mervyn te parce que Mervyn ntango yo olobamba amona dute na ye non je ne peux pas douter eloko ekosala dute na ye eza soki Pierrot apesi le contraire soki mais jusqu'à présent kodute na Mervyn te pourquoi boyebi pourquoi na kodute na Mervyn te parce que bato bapesi Mervyn bainformation eza bato ya Pierrot alors na kokota Mervyn douti te elle a été informée epai ya bato ya Pierrot et puis Pierrot yende aza pe bien placé pour la combattre oui effectivement elle a été informée et ça va proche nanga mais tala likambo eza boye ndenge moko pe nandeko ya Clarisse amati awa tant que grande sœur parce que cousine proche c'est grande sœur abitala boye mais Mervyn a constaté pourquoi parce que Mervyn a été informée par les proches so ezaki Mervyn moko ayaki par elle-même alobi que non talanga na yebi boye nga mona monaki na vivraki yango là c'est autre chose wana tokoba Mervyn a possible mais Mervyn a été informée faut pas oublier ça elle a été informée babengi ye oui bato bakoma Pierrot azala na mwana mobali mwana Pierrot Martinel voilà donc tokoki koloba te que Mervyn a kosi non là on peut pas employer ce mot là parce que là il a raison wana raison mama onelo moni nga makambo ya couple ya Pierrot en tout cas lokuta mabe nayebi makambo ya couple ya Pierrot te po Pierrot esa bala nga juste nayeki mpona koconfirme po ntango naoleka nayoki bazoloba ke mwana Pierrot akufa mwana Pierrot abota akufa yango mona babaki nono fona mata na ya koconfirme Pierrot mwana babota na petite ya nanga akufa te mwana aza na bomo mpe akola asalelaka nzambe mwana malamu mwana mayele ok un petit garçon on va mpona koconfirme côté petite sœur nanga po wana aza petite sœur odefa te donc leki nanga propre mpenza donc cousine oyo mpena baloba apenaki donc aza mwana papa na nga lelo ye mpe ana betelaki tolo mwana papa na nga po papa nde déjà kotikela papa na nga libele donc toya makila moko abisi Pierrot akipaka mwana yango bien olobi akipaka mwana ne o nga na oloba eloko nazoconfirme na kokosela Pierrot lokuta te Pierrot atangisa mwana na ye mwana Pierrot atangaka donc aza mwana moko alela nzala te nga na ana poto na mais petite sœur na Mervyn a constitué baile ba information ba pesi poser la question s'il vous plaît pourquoi mwana kendaka na week-end et pas ya papa non pas dans la semaine te mwana atangaka te mama akendaka classe de lundi à vendredi o nga na yebi mwana ana so asisi classe vendredi azongaka pa mama nete mpona oconfirme likambo mpona ana kati ya famille akendaka soki asisi classe vendredi direct alekaka pa papa na ye avandi kuna ti dimanche na pokwa azongi mpo atangaka mwana akendaka classe donc aza na baécole primaire te aza na école secondaire tous les vendredi parce que là olobi bon mpo wana tolobelelaki yango te vacances nyonso mwana wana azalaka epa papa na ye po mama na ye asala ya théâtre mama na asala ya théâtre aza mpe na banzonzingi bato bayebi ye na bayebi na ngai ye azalaka epa papa na ye théâtre ajouaka groupe moko na Pierrot ou comment non ye na Pierrot basalaka ye na Pierrot bazalaka groupe moko epa leya ndaya nayebi te boyebi leya bauta bango nyonso tu groupe moko na koolobake bolingo na bango balinganela kuna na groupe baleya ndaya babanda baleya ndaya parce que yembe loko asa ndeko yo patiente ye bazoloba toza na même histoire donc seka yebi bango la tata de Diviston ye ese expliquer inga oyo akoki koexplike ye nde na ozose boyo fona poser bakestion faut na poser bakestion parce que yo oza na ngambi ya mama ye la tata de Diviston aza plus besoin na ye parce que ye fo abimisela ngai atinkela ngai video oyo nga na kolonga Nigeria oyo wana nga nayebi na ngango te yango bainazoposo par rapport à petite sœur na ngai oyo azala nde bimita batiktok te Clarisse en même temps na Pierrot nzambe otikaki na yo mwasi na mama mwana na yo
okendeke mpa Clarisse asangisi likata ya relation mpe kozala kolobaki abala petite sere na nga te ezalaki bolingo balinganaki mwana bota esimbi te petite sere na nga asali vi na ye pero azosala vi na ye donc eza destin wana makambo Pierrot nde eye na actualité boye ke côté Clarisse tokende na bankete makasi parce que Nigeria wana foto kende balinganela nde kosala ke bakotina ndenge mpe relation esimbaki te bakabwani bazalaka na basololaka très bien na koloba te ke baza binemi mpo mwana wana kati basonga mpe na chaîne bajoua bango mibale malgré baza ensemble te mais bajoua deya totia bango casting moko na chaîne nanga bajoua baza binemi obite yamour te mais bajoua tableau moko mais bajoua nini tableau moko déjà tableau moko ntongo bojouer déjà elakisi ke bazala na problème te nga na otémoigne ka eloko oyo nayebi ke ndenge c'est les souvenirs qui viennent ça il y a quand même moi ma piste moi de l'impu ya Pierrot il était trop à l'aise voilà bango mutu voilà te wana yebi bango nga foma naza na kati ya makanisi na bango te kwa nayebi te oyo basololaka te comment yosko olingaki bango n'étant pas ensemble mais bajouer ensemble tokoma histoire ezalaka totalaka olingi bato nyonso nde bakomo so obengi moto oke nabenga omar ya kojoue oyebi ke rolo so napesango omar donc ezala ebongo ke totali histoire so tobi tokutanisa bango mwa boye esala mwa bien na cadre wana kwa moni donc oyo bakabwanela nayebi te wani ya mama na bango biso tomonaka ke bazala na bango sur ensemble te esimbi te moto na motu aosala makambo ne sikoyo ndeko na atikala na groupe ya Leya Ndaya ou comment groupe ya Leya Ndaya te akoma abandeki kojoue pa ya Suza de Monica Suza nayebi te so boyebi Suza azalaka pa moyombe gauche akleaka groupe na ye bajoua kuna blablabla aza mpe na banzonzingi mpe akotakotani mpe bolingo ye na Pierrot ebanaka susi Leya Ndaya epa Leya asalaka groupe sikoyo otamba kabwanaki mwana azaki bebe to esi apusanaki mwana esapusanaki moke me esimbi ete nakolobaki esimbi ete bakabwani na bango esili me antuka Pierrot coup de chapeau kote mwana ye vraiment ntuka azwa aswa mwana ye nakobukele lokuta te aloba te ke ono asundola mwana te atangisa mwana ne mwana atangaka napose question oyo na ndenge mabe te parce que toyoki ke Pierrot azalaki koshina basi bambongo et probablement ntango azalaki na ndeko na yo c'était ses vieilles habitudes parce que toyoki parce que normalement mobali na ata bali mwasi mosusu azala na sheri mosusu soki ashinaka basi probablement babanda yango déjà banda kala wana kuti kaka mobali asala déjà likambo yango so estce na ndeko no Pierrot azalaka koshina basi mpona kolesa mwana kolesa ndeko na yo est-ce que ndeko na bino arelata bino te comme quoi que Pierrot il causait avec d'autres femmes en fait d'autres meufs ensuite pour soutirer l'argent parce que toyoki ke Pierrot pe koshina probablement ça veut dire que Pierrot voilà kokosa basi bino moko oyebi kaka par la suite bazaka disponible olakisa mitarala na bango mama onelo moni bamakambo ya china oyo basa bapoto oyo nakoloba ke eye mingi na periode otango kaka ba youtube ebandi omoni ntango baleya basalaka bagroupe eza lelo te ezalaki ndenge eza lelo te bagroupe ezalaki nango me youtube nde nakoloba komoni basi mingi ya poto baolanda mibali kandi baotala bango ba youtube atalika mwa shemi mobo nasepe nanga na mobali oyo akangine mobali yango na nde baolinganela me na ntango wana natikala oyoka likambo wana te nakobuka lokuta te ke oyo ashinaka basi ya poto te ere wana mpe youtube ezalaka nanu boye te baseri wana ezalaka boye te donc obetela biso lisolo ke boye donc okabwana bango eza vie privée na ye moko ayebi nini oyo esalaki bango mibale na Pierrot emarche te bakabwana donc wana
biso toyebi kaka ke bazala na bango lisusu ensemble te Pierrot aza na vie na ye petite sœur na nga mpe azosala mpe vie na ye ye mpe aza na vie. Donc na posé aux questions parce que peut-être koki kozala mpe e ya baélément est-ce que ka trompa Pierrot te wana vie privée na bango en tout cas oka ya yebisa biso ke non esimbi nango te bakabwani na bango bakabwani donc reste en tout cas nayebi te nakokosela Pierrot nakobuka lokuta te en tout cas vie privée ya Pierrot oyo ezolekala ndako ne Pierrot abandaki na Clarisse oka ndeko na bino ce n'était pas la femme oyo ye azalaki kosuspecte Pierrot azobima libanda parce que souvent les hommes c'est comme ça parce que bango baza passe par passe alongo na oyo esa komisaki mosala mosusu wana te wana vraiment tuka na Pierrot na Clarisse eyobima déjà bango esi basilana déjà basilana mutu na mutu déjà asalaka makambo na ye donc eza rien à voir o Clarisse mutu asala ewana yebi yango te non. Ah d'accord, ça va. Non mais c'est très important à koyeba, c'est vraiment important à koyeba parce que on a toujours même Mundele. Bon pourquoi Mundele a li koyona biso parce que chaque détail pas Mundele c'est important. Faut yeba parce que tant déjà toujours yoka que Pierrot a soit qui capacité à faire na Clarisse, ya ko bima na Clarisse pendant que Clarisse a ça moi c'est Nigeria. Ya so ka mbongo pas Nigeria pas ça ka Pierrot. Kata on est là bazaka penda kumoko bazaka penda kumona tuka fa babala question est-ce que au cas où Pierrot peut-être azaki ko tromper ndeko na bango photo yebe pas yango moni Mundele à l'équipe biso ko Mundele eloko nyonso pas Mundele c'est important c'est important de savoir. Maman, on est là, il y a des co tromper na co tromper. Au moins co tromper ti bango na ko ba ke babala na kiti. Bazala ki na bolingo moko ya bo mwana. Po yena Pierrot balingani bazana groupe te. Wana za bolingo moto lo ba ke ba kutani na groupe balingani Pierrot atikale ko bala ete. Abali ete za relation mo kaka tango esimbi na ngote. Ba stopper na bango wana. Ata Pierrot déjà ba mazela na ndeko na kutana Pierrot en étant majeur ou en étant mineur parce que tant le bien mineur te po akola ki déjà mineur te na sens que wona ale bolingo nanu ya na ko loba ke ba osakana nanu kolinga ndeti na groupe ba osakana nanu po muta Pierrot abala ki ete bazo balingani babimi bazo bima eko sala ke ezeme koti mwana bota azaki donc Pierrot azaki chérie liboso ya ndeko no. Bon, non, on a évité ça, ça, chérie, il faut se non, te wana to mabe na ebite na tikala osola te wana tikala osola na ye peke to beta lisola lo balanga ke Pierrot boye no wana ebi yango tenga o ngana ebi ka ke bazala ke ensemble to yeba ke ba obi ensemble na groupe wazale ki to yeba ki mokele ki na bimaka na intel to yeba ki yango yo sala ke na botami esimbi te bakabwani esili. D'accord, mais ça sent qu'elle n'était pas vierge. Donc, elle va aider à matin, mais pas évoluer. En tout cas, na ebite so yem ta die do kawe. So ipeza mtu mususu wana ebi na ngate. Oui, parce que sinon tu ne connais pas mutanga parce que si on va la ça die boka na ya liboso. Souvent on tika la moi, hein? Ça dit que il y a un article qui est pas bon. Mais dire non, on ne connaît pas trop à l'aise, ça veut dire que ce n'était pas Pierrot le dieu boka mais Pierrot a coûté 40 azanano trop jeune mais balinga de asi ba yana ba on machine tanga za moi malamu ele tanga za moi malamu trompolite mutu ndari akosote na tana yeti trompolite ta denga yeki na ngapona meka ko éclaircir que en tout cas bandeko mwana Pierrot akufa Pierrot mwana abota na petite sœur nanga azanvi mwana malamu mwana lingima asambela makasi vraiment donc mwana zali oyo ezoleka na couple na ye ebika bango en tout cas même eleki nanga même biso toyebi na kati wana vraiment tozatenga na yekika mpona koexplike ke Pierrot abota aza na mwana ne jeune garçon na ye mpe aso otali ye mpo omona pena ke photocopie mpa Pierrot basangisa kutu kombo ya Pierrot na mama na ye donc kombo mpe ya mwana bango eza ya Pierrot na mama
Ah, si on est dans 500 bongo, Clarisse, on va vivre l'enfant déjà est là. Oui, comme moi, on a ça. La zone de maman, rien que je t'appelle. Moi, nana Clarisse, mais na petite sœur nangati. Ah bah, comment qu'elle peut couper la moine? Oui, a couper la moine, nana Clarisse, mais oh bah, bota na petite sœur nanga moine, puis wa liboso azali. Akufa tazali, donc bah, sangisa combo. De magie, puis on a AS, mais on a mon corps abota la vie. Abota, dans un jeune garçon déjà. Donc, moi, on a 14 à 15 ans, donc il y a Coli déjà, jeune garçon. À Coca, dans la Pierrot, donc on a terminé la Pierrot. Au monde, on a camarade, donc photocopie à Papa Naï. Ah, donc ceux qui ont 14, 15, 15, ouais. Ceux qui ont 14, 15, c'est à 15. Ok, c'est pas grave. École secondaire. Oui. En plus, Pierrot aussi, c'est un bel homme. Donc, j'imagine que votre neveu aussi, c'est vraiment un beau garçon, hein, parce que Pierrot, en étant tant que le père, c'est un bel homme. Beau garçon, en plus, il y a un Nzambe. Donc, moi, on a un rapide. Ça doit aller vraiment. Maman, elle dit, papa m'a soumé, mais Bibi, si serviteur de Dieu. Bah, on a dit, makana, na katikati ya batama donc, c'est bien. Moi, on a Bibi, serviteur de Dieu. Papa et maman, batama soumé. Oui. Eh, bah, on va batama soumé. Il y a pas ça. nasi tocholanda bolandi live na tieli bino bolandi penza ndenge makambo elobami Pierrot azalaka na mwana na ye. Alors mpona baoyo bayaki koloba non Pierrot abota te, surtout video oyo mpenza epesanga kanda ya otala ndeko na biso ya mwasi bamakambo alobaka Pierrot abota te, Pierrot aza na mwana te, Pierrot akotikala kobota te. Yaya ozambe te, oza nzambe te. Pierrot na Clarisse nanu baboti te, babotaki mwana kufaki o biso nyonso tomonaki na réseaux sociaux. Pierrot na Clarisse babotaki mwana akufaki. À part mwana kokufa, Pierrot na Clarisse azwi bazemi 2 fois déjà bazemi elongwe wana o biso toyebi na réseaux sociaux. Pierrot abotaki na Clarisse, mwana azalaki na problème ya motema, mwana ka ntango abotami aye kozwa problème ya motema, mwana aye kokufa. Tango mwana aye kokufa yo leka bamikolo leki penza ba mwa nde nani Clarisse ayaki lisusu kozwa zemi maklak lazwaki zemi après zemi eye lisusu kolongwa. Nde makambo oyo bato baye kobimisa ngo na réseaux sociaux tango mwasi ya Pierrot azwi lisusu zemi ya tour oyo nde baproche na ye bato baza pena baproche na ye bango nde baye komema likambo sociaux bango nde baye koloba likambo oyo ke mwasi Pierrot akomi su na zemi ifale bakabwana bakobota te docteur alobaki boye docteur azongisaki boye kaka ndenge bouti koyoka wana alors makambu eza bongo. Donc Pierrot ana mwana déjà ya mobali o déjà koli yena klaklande nano baboti te nzamba ko sala pe grâce lelo lobi okuna baboti basimbi mwana nzamba ko sala grâce bakoza lelo bazana mwana te lobi bana mwana te mais lobi okuna nzamba osala bango ngolu baobota mwana baosimba mwana na bango. Donc ezaka bongo nzamba yebi lolenge nini oye asalaka makambo ngalo baka mutu soki na kufi na vite totiaka point toyaka kotiaka point na via batu te surtout soki mutu ana kufi te. Alors vérité ezake Pierrot na mwasi na ye nanu baboti te mais nzamba lola koselaka bango ngolu un jour bakobotaka kaka nzamba oselaka bango ngolu. Tolala tokolamuka tokomona ka Clarisse aboti tolali tolamuki boye Clarisse aboti pa simbi mwana na ye tolala tokolamuka ka un jour bomoni pe Clarisse aboti asimbi pe mwana na ye. Chaque chose a son temps. Po biso ba congolais tokomisa shit ya mutu lokola tokomisa shit ya mutu meilleure façon na biso yako se monke na mutu wana biso ba congolais tokomisa shit ya mutu moma na biso ya koseka tokomisa shit ya mutu esika o biso tokoya poto banda koseka ka mutu tala ye kutu tala kutu boye tala tokomisa ngo ya koseka
poti bozoya na makambo ya Piero wana bozoya nango nde mpona bochola bozoya nango nde mpona kisongisongi bozoya nango nde mpona koseka en même temps bino bozoluka koseka bozoluka kochola Piero mais peut-être eza situation oyo eza fardeau ya couple na ye peut-être eza situation oyo epesaka ye pasi na couple na ye eza situation oyo elelisaka ye na mwasi na ye eya mosusu Clarisse azalaka na kimia te mpona situation wana lelaka tiaka mpe mabolongo na si abondelaka mpona yango mais biso congolais peuple congolais tellement motema eyalaka mabe tokomisi yango sujet ya koya mpona kosemonke na Clarisse eza pasi mpe mawa ntuka nzambe alola pambola ndeko nyonso alandaka biso ndeko nyonso ozwi ntan ya kokota na Ursule Botelwa TV nzambe alola pambola bino toyaki kaka na sango oyo mpona kotalisa na bandeko ete Clarisse na Piero nanu baboti te mais Piero Ndombasi ana mwana na ye oyo abota déjà mwana na ye oyo aza déjà ya mokolo ya mobali. Donc abonnez-vous, commentez, likez, partagez sur Facebook, partagez sur WhatsApp, partagez sur Messenger, partagez vraiment partout. Nzambalola a pambola bino. Ceux qui zambalo liboso, tango zo s'abonner en tout cas ko hésiter te activer les cloche de notification parce que cloche de notification de osala prochainement o talaba analyse na biso esika nyonso okozala. Donc activez la cloche de notification pour ne pas que tant que tu analyse na biso o mona biso te. Bye. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto.